Ouais, bien. Bonjour. Semaine qui tourne à Bonzambé. Pour l'amour qui vient, vous en avez 6 ans pas. Vous en avez sur le poumon. Journée qui vient. Maquille. Qui est moi, ils ont attend Zambé. Bonjour. Nanga zo benga ngai Mireille Sina Mireille nani. Pour l'amour qui vient à Bonzambé. Donc après l'amour qui vient, to la li bien dans la li ma bien la li moi retard. On a une sala. La ma nga vient nga bob borel. Vient nga bob borel ele nga bilamba comme vient nga bob. Yaka isusu. Nani vient mo bokomele ngo bio za bezo yo tikila bilamba na obo kisu yaka. Oboza bezo adresse yaka na orli. Ya bob bilamba yango. Ba Nike no yango na osokolelo mango ngopi sambo meleki ya boyimbo bande kona ngai donc journée kitoko semaine e bandi bien bamisu ba ke vacances bamisu ba zongi donc to roleka bon to tourner donc nani eloko na tika na sala pousse canapé après c'est bon otuna ngani niko eza konika Botu nangani. Donc, Lélo est anniversaire à Chacha. Chacha Dopolo, joyeux anniversaire. Qui est du bonheur place aux en prison. Lélo est anniversaire à Chacha. Chacha Dopolo, na l'amour qui pour non. Ma copine, ex-copine, ex-master. Chacha va peser, c'était joyeux anniversaire. Lélo est anniversaire à Chacha, n'a pas sabinoté. Donc, il passe, ton amour, on vit que c'est un passe. Mais Nathalie Moutema Mabé, ya camarade. Mais les anniversaires à Chacha, vous souhaitez Chacha joyeux anniversaire. Ba page, viens les news, ya Marie-Laure. Boaka Chacha pour le anniversaire. Boaka une amie, ça l'est bien. Na rappelé bino ka ki elengeye le anniversaire à Chacha. Na rappelé bino nani Manuela Kitoko donne un mot noté. Le anniversaire à Chacha. Mi José la reine, mon qui message, je sais qui vidéo ça que c'est n'a pas 6 jours on n'a pas blanc. Donc un peu message au tiki lengai. Mi José la reine. Les anniversaires à Chacha. Posez là. Il tient 1 minute. Hey. Maman, non tu passes mon ba okage. Hey. O vande na yo na bana na yo. O vande na ndaku na yo. Ya yo lie fufu cherche mtu lingano anniversaire lelo tumbi mo prochette na yo na micron. O sali mo baba bibi salasa po lingano bilamba lamba. Ebele yo zano mama chateau rouge nganzima ko. Walko mbamba muna biso. Yo mana non nzimo kote na pona ba sac de jo me ba sac à kilo bloc à kilo. Mamu tango kota ya chateau rouge chacho yebi. Koto bimisa masoso. Koto bimisa na ndelo kinano yibi jigo. OK yibi jigo kuno lelo chacha ngase la so tali kola jigo. Tala Thompson na micron, tala fumbwa, madesu, makayabu. Chacha makayabu ils pendant limbondo que na prison chacha. Chacha t'as pas de pitié de tes enfants. T'es une sorcière. Chacha n'a pas qu'il jamais que kata mutu bina kota mona ba criminel. Il n'a jamais na vie na kota mona ba criminel. Tout ça la makam na balo yengete chacha. Chacha tout ça la makam na lo yengete. Franchement, je sais pas comment c'est quoi ça te monter dans la tête. Comment non et biso autant mona bateau ba ça ba vraie lesbienne. Chacha autant mona ba vraie lesbienne, ba vraie lesbienne ba batouté. Ako beto coup. Chacha autant mona ba vraie lesbienne, parce que vraie lesbienne on peut faire attendre. Net massa na nani, sœur na nani Julia Ferrari. Julia za moi tendre bo mona a moi bo mais bo mona moi tandula. Le quoi la nani Lisette moi tandula. Non, yuko zo ma ba criminel o bazana ba face ba gagan. O bazana ba face ki bomango. Chacha ko autant mona ba camarade ba face ki bomango. Chacha ba ta mona camarade ki bomango. Te même ngamo le na mo arrêter pourquoi na te mona camarade ki bomango. Na kumota mwana kamade bakibomango bakamade ba gene bakamade banini comme na onya gene te mususu na mususu ni oye renye na kino na yeboma bato wana bakamade musu Amerika moko gene gene. Non Chacha, mais joyeux anniversaire place aux Alines à prison, que du bonheur, belle des belles. Bonjour à toi.
Joyeux anniversaire, Chacha. Nana ba regret, nana pas si défona minala mukabuna mona zana démon. Chacha so bimi prison, changer comportement. Chacha so bimi prison, luke lunga nzambe. Luke lunga nzambe ya solo. Luke lunga nzambe neti nga zoe. Nako sabi yote nazana nga hypocrite temta sabi no zwa za rapport. Tu be ngani mona kana mo malamu te. Obe bo linga nga te. Nga za rabongo te na za rabongo so moni nga malamu malamu. So moni nga mabe. Nazana nga hypocrite. Na pe na visage mo boite ke na ola sa mne bomo na nga na internet mo boye. Mo malamu bien na kati mabe te na rabongo te na kane na za rabongo na za. So no lobi na nga mabe na siliki mbala mona za rabongo so banjo ganga. O banjo so banjo ganga te ponga ganga ka. Koloba na nga ne erreur na sala yango. Koloba na nga za ko ganga. So banjo zwanga mutu, banjo matanga mafuta. Bota nanata non, José na linga ko mingi. Jessie, ouais, Josiane, ya José na linga ko mingi. Merci bébé. Na kanti na ngo zo ofinga ngana bloquer. Pour naza système bloc. Na ko Manuela kitoko bloc. Na Jessie, j'ai un souci. Aujourd'hui c'est l'anniversaire de Chacha. Aujourd'hui, son anniversaire aujourd'hui Chacha do ko bomo na Chacha Ndongala. Anniversaire neza lelo. Chacha anniversaire à Jigo. Pourquoi mais là on a prison. Je n'ai dit que tant on l'a monté na bota malelo. Bota manangisa le maman ça bimisa ngale. Maman mon a pas si le hôpital. Chacha maman mon a pas si tant on bimiso bébé. O bota ma pe bébé. Tu sais pourquoi on ba maman de ça ba bébé te lengi. Ba lula biso bébé ba lulu ne lengi. Ndenga na lula risa na boki limoni kama kamna Fabien la ndilo ba photo mwana. Fabien atali monika lubi. Fabien na bina zoya ko soyer. Fabien na bina zoya ko toka koko na ngasuke komi eti awa ya métis. Ya ba boucler ka boy awa. Tala mwana ngabi yako zwa yokeni metata na bango soko yozwa lelo kaka tango okeni pesi mukongo tata bango tango sita musa tout le monde aza ngabi aza pas Fabien ye wana mbama azokende ye kuta zana na train ata 2 heures de temps na travail ndika bo OK ma petite sœur Nouchka na obenga o donc kalate na obengo lelo c'est bon semaine prochaine petite sœur Nzela déjà toki okuta ngana na Benin semaine ba fin mois Benin ngana petite sœur Benin bon Dudu ni yango euti na moto, bomoni dudu na euti na moto. Bomoni yeyo aza plima. Dudu na plim na bimise na moto. Bomoni ba plim de telemi. Na sokolier euti na machine ya moto. Eza marque ya. Pyrenex eza marque quoi ba canadien, mais ça coûte cher. Chacha na ba regret, mais Chacha tu vas payer ça. O paye crime oyo s'attendait na vie o haine o mutem mabele kila kiyo o haine ozaki na Chacha tu vas payer ça mais j'ai des regrets na ba regret comme on na prison Chacha na iso vérité yo sepe na pota na nga yo sekanga Chacha menga na seka o tinga na mona nde ozaki ncho pona ce jour asona bi Chacha OK prison tika bana yo o pelisa mna pa Marie la mwaka nya o fond na iso Chacha batozana bango bana bango ba sans foutiste fanya baby sa vie fani déjà na vie mutu normal ni na ngoko reverser vie na ebo o benga na mobile na ndako cha lesbienne na ndako to ba ma vérité bande konanga ni na zala pe bonde bo finga ngabo ko sela ngaka ko benga na mobile na ndako ni na linga soka makasi bongo na benga na soka pona cha mwasi na ndako ezalaka Chacha kota mwana bata bon en plus batongo ta mwana babundaka bakenda okata ba pota ndeti mwana na Mirle mwana abundisa batu na Paris soko bimina yo boye ekome neni akoma obundi soko mama kangu ne nyo so abundisa wana ba feti peso amonyo na ex likangu na ye il faut beto bouteille na mutu aka kimi on ba mo za ye beto pon akimi mba moko yo kile kotambo na batu abongo Chacha ozena bana no awa wana mwana na Kishasa Chacha ta kutu doa na vie oya poto oyo to sala ka balo yenge ata do kote ngano internet ya buzoba na yoso Chacha to koti ngano mutu mo mtenga a BBC biso il fallait assumer tu assumes que do yibi na biso te bon nga dena ko na beba na ngakala mo ndeke mbea eza différent na yo eza différent non parce que je Chacha ozaki na kwanga na Thompson ozana film ko nga na nga vie ya butu fia libanda o monde ba minde to na obule poto poko na ngola na ndo obule ba poto o monde ba minde bele na obule muliliti na obule mulili ndenge ni na ova na kuna ngaba kutu na muka ba nzete mulile banzi bwe kando wapi na banzi ko lela kanda na banzi ko mama biso za wapi obwa kangana kende poto wana kutu na emwa mke so na obule vinanga Chacha yo ye poto yanu abengi subutana yanu ya neli niyo so to sala likelimba ya nela pesa ko mbongo kop ye nela laksa kop ko yiba balakisa ko yiba Chacha yiba kama yibi muneno zanga eloko tie ko yiba Chacha lambo yiba mwana ngo zanga kilamba te Chacha vana na ndaku na pekisa ko na Chacha nga vana na ndaku na makolo noka wana kwatu banda kwa batu kwa mama likelemba
chercher le quoi maman likele maintenant il sabino banda dans un foyer azana foyer bon tu na fallo mon fallo matondo comment ça là ba nini ba bloko konda on ba messer fallo nous a camarade na chose ça kana kuna ce qu'on peut découvrir fallo chez Chacha à part fallo de yesu ba camarade nous belé ba master mo ba nota na ba 115 ba na 115 ba kinova na ba na baga Chacha tongo yo mineur ayebi daki ba serre ba vana na 115 bala na ga ayebi ba ngoni so sa ba makini bala bango chercher ba noza ngelo côté moyibo yiba kitoko tu voles ba tête rouge bo sani taka boye ba tête rouge je pense vidéo na ngai bloqué oyo za page ba sala nga pa bana moto epela oye oyo za page Amélie Masuba oye o bana moto pe ba sala page te yo boye ba te bozo at po place yana isute c'est fini ata bo bambana na mabele place yana o zo azwa bana moto pe c'est fini na pesa bien pe moi partir ba ya ba fan na ba boni c'est fini bozo ate mais biso zaka coller eza bongo Chacha ayi baka jigo moni likola mona na magasin Chacha soit na congélateur coûte 5 gigo moni jigo za munene jigo ko za awa Chacha kota kazwi scott à scotty. Bonjour. Bonjour, j'arrive tout de suite. On va chercher un colis. Les masques, je trouve pas mes masques, j'ai mis mes masques. Ouais. C'est arrivé quand? Ce matin. Ce matin? Ok. Bon. J'ai reçu le SMS. C'est gros? Non, je pense pas. C'est petit? Ok, j'arrive. J'ai vendu qui Robert. Je connais ça. Tu vas avoir un code là, c'est ça? Robert, C'est bon la pièce d'identité? Oui, c'est bon. Ouais, c'est ça, ouais, c'est pas gros. Je pensais que c'était un peu plus gros, ouais. Non, c'est pas plus long. Ouais, c'est ça. Ouais. Voilà. Non, moi, c'est arrivé hier. Hein. Ah, hier? Hier, comme je n'étais pas là. Ah, non, et hier, on était dimanche. Non, samedi. J'ai réussi samedi. Et comme je n'étais pas là, j'ai réussi à... Ils l'ont mis là? Ils sont mis au tabac. Et aujourd'hui, j'ai réussi. Ah, d'accord. Ah, c'était rapide. Oui. Bon. Ok, merci. Ça se passe bien? Oui, ça se passe bien. Il y a un peu plus de monde? Ça fait pas longtemps que vous êtes ouvert? Non, ça fait pas longtemps, non. J'étais déjà venu chercher un colis, vous m'avez dit... C'était le début. Bon, au début, au début, oui. Avant le Covid. Ah oui, c'est vrai. Avant le Covid. Oui. Ben ça va, ça commence. Ça commence à prendre un peu. Après, il y a des vacances aussi. Ah oui, là on est... Ouais. Bah, à la rentrée, ça va. Oui, à la rentrée, au mois de septembre. Ouais. Oui, Bon. c'est ça. Merci, c'est gentil. Bonne journée. Vous avez un doigt, on va s'examiner. Les bons faut barrer, le séqué, belé. On a aussi cas. Elle quoi niti. Technique de commerce, elle quoi niti. On a mon ambalo, côté ma coufou, mon bain noyé, badou barré. Chérie, bébé. On a ce cocoton, nous liés, ça comme mon ambanda kuba. Son mobile a eu barré. Bon, assis ici. Posez. L'autre dans un anniversaire à Chacha, Bandekonanga. Ton anniversaire à Chacha. Mon île est là, on a savouré anniversaire. 6G. Si j'ai le beau d'un annonce en fin, on a boulot à battre. On a un ce qui vraiment au linga Chacha. Est-ce que koloba, makamozo loba. On a raison, on a lobaté. Na linga kae, mutenga bomanga na lingé. Na linga mutenga bomanga ndekonanga. Balinga mutenga bomo. Ndedo sarabo, so mutenga bomo na vie. Bande ko moni juba yo bundisanga na bango za Chacha. Aka faible. Non, le banana a rappelé que anniversaire n'est pas l'élo. Il faut la mouka. Chacha dans eux, c'est chercher chose à faible. Chacha chose à faible. Chacha, l'élo, c'est en prison. Chacha chose à 2 ans. Avant de condamner. 2 ans avant de condamner Chacha. On doki. On tchor. L'élo, nous sommes pas gigo. Nous sommes pas gigoté. Au lolo, tu mets Thompson. Pour l'élo, tu mets Thompson. Au lieu de continuer attention quoi tanti Suzy non ya sembrier na terrain na mone Shakira Manar na mone Shakira Manar non ya terrain sembrier dans bêtement route à voiture ma bozela non pour le système à bloc pourquoi moi j'ai 45 ans maintenant je suis en relation depuis 20 ans j'ai une salon de beauté. J'ai une salon de beauté, beaucoup de nénés, beaucoup de comptes, nanana, Ibrahim, quoi. Chance de beau tanga, mon bas français, t'as la police,
tala police ndenge oleka oluka bana nga bazapi tout ça mosala pardon oza na purger hein bandeko na nga nayisa bino nde bomoni zobo zo atokos zo ata tokos mpo anini zo alela bino me bokebana bahypocrite akobote hyperkite to na to lokwema mokufi nayisa bino bokebana bahypocrite na vie kozalaka hypocrite te kozalaka hypocrite te moni chacha qui se retrouve na prison chacha obeta 10 ans chacha même 10 ezebele même 5 ans chacha même 5 ans même itaka 2 ans on a oyo ki ovanda kuna na prison oyebi makambo nini ngo sala lelo ngolamba pondu lelo lie boze sina tala su Josiane Mondele na Manuela Kitoko China Rambo si wana na omona bino luka masque s'il te plaît Noela na luka masque na masque bele on t'a raison corona zongi bobo sina te coronavirus ezongi na ezongi corona zongi mais na comporte ndeni ba chercher balaki na nini ne bazana na corona ba on peut bazoe quarantaine ba bazoe cinquantaine ba bazoe 50 ata centaine ba chercher ba bete bango centaine ba ki ba bomba bango bakanga bango na place mo bakanga makidiba chacha jour obima prison lukelo nganzambe plus nina lo babo bande kunanga ndio dans internet nga zoe na za nanga ni na za clair so j'ai qui est bien au bon monde na za hypocrite moi ba tunso bo mona bangwana boka sa ba malam banchor so les banchor biso nyos to bandoki ne mama mo à côté na blanc na direct à blanc mère na suko finga e biso na lelio mabe mère na suko bi mapo mama na bino nyos to nya bino nyos bo bandoki mère na lela kiyo ta batu nyos ba leka na direct ya blanc après mi José ka mère ana mutabominga na moko so yo finga mère na Brazzaville moko so ko finga ba Brazzaville boy mais mère ko ka ko ya ko finga biso na ko peta ki wana o blamba banda o kata yo mais nationalila ki mabe na zela non nenge ba blamba tiko finga biso mais blamba zo kata na suka tango finga mabona biso mère na lela ki o vona ko manza mi continue na ozo tamba 10 fois mais kata ki avant mère je te jure mère à côté na diraka blamba finga biso na suka mais na lela ki o mabe niveau popola biso ban chor bino nyoso ban chor bandoki mabo amali na kati internet ya paiement rando za paiement nga mona rando za paiement makasi paiement mais kalate to ba makambo susu to komo bandira ki susu Manuela China Rambo na ebi que j'espère oyoki ndeko na on a ebiso temporiser chana C to chana C j'espère oyoki to temporiser na biso China Rambo oye biso gagner rando la tranquille to tika siko yo justice nzambe esala monte do comme na kimia ezaka nyonso kimi eleki nzambe kimi ezaka pa nzambe nde dozana barando bweza kindoki parce que dozana kimia te eza kimia to olala te olobaka ke lobi fona ya répondre mutu lobi fona ya kofinga mutu repondenga lobi fona ya koloba eza nzambe te dona kimia te mais so domoni acte oyo ni Joseph azoki bat bakoti prison eza faut te ya bato mais bato ete ya bato te poni pour dona monde mo so anindoki ngamo na tuna ya ba vérité ndenge nini muntu moko la muki normal o ayebi ka kota ba prison ponga mona la muka normal tenez la semaine le anniversaire à Chacha Poani oui c'est l'anniversaire de Chacha aujourd'hui le anniversaire à Chacha le anniversaire à Chacha mais ngana na tranquillité hein okoti kanga na cicatrice yonde casier judiciaire baby okoti kanga o satonge mais ngai lobi nzambi mtopeso pour makila mutu au moment où on a mon 9 mois, bande konanga moni papa tanga chaka mama zemi 9 mois na libumu. O mema mwana onyo suyozo liya ya mwana wa vivre na libumu kwa yo. Tango kena ko bota passion mona kama on a raisonné maman chacha na bota chacha. Donc amona ka passa bimisi mwana na libumu. Tango mwana na bimi mama na ta mususa lobaka makambe na mwana nae. Yo ye okata mwana batu poto yepe na internet bando beta maboko la reine c'est moi qui commande c'est moi qui dirige je m'en peux tranquille quand c'est makila ne lando makila mutu yo mona yo za yanke yo yanke makila mutu basimba kate yo moni nako sabino te na vina nga nzambe na lola na komponate eloni tinanga na ke obeta ndoki wana eza nzambe taka kingana za mutema okanga na kanga mutema te
nakangaka jamais motema mais nakanga motema na iloko moko apona mwana na comprendre te nakangaka onzeka omoni nzambe atonga olakso donc kutena ndoki belela donc ezaka nzambe nakenda na arme te nakendaka na arme nanga okawu mutu moko asalinga mabe na se défendre tant on a moins na obeta na force nanga babanzola nanga pa bala mibali na pona kima na bwaki ba biloko na zaki na pona neutraliser bon to ba loko tanga na zwa tena ke oui mais na simba ke loko mabete ke na ke osala mutu mabe non na bunda na maboko na isipe mbila oui je suis allé na bunda na maboko osala kinina soit kimino eza normal on peut se défendre so za moi si muninga moi so ko bise pas so ngale za la bon so muninga moi so ganu na bitumba ndeko lie mino lie minu kanga minu makasi eza na litama olongo lie litama parce que eza arme oyo za na ngona nzoto boye shasha na ni makasi manzaka ya chaka ne bat manzaka kaka ngaso ba manzaka bona ningate na lie minu be na kanyo na calculer likofi na panzuelo na likofi na baby swelo po ya ngona eza arme ko tete kiter ane ngona mbo saka na kiter semaine prochaine on na place ba ta ba mas place ba ta ba bali kuna kota Versailles bo mo ni no la ta ba kasi ne ba la sande ba beta mundu kiter elengi te noir bien te to comme était faux longo la noir était faux changer tes couleurs bon to purger et quand il sabino bongo to sepela Manuela atikine adozine ya boyini alu ya linga ko lobate po ya tutaka mais na ebi kende konanga a temporiser ni José nga ko to sina temporiser nga komando yo te ya bato nga temporiser nga komona ngo yo te ya bato banzima te bakasanga nga nga de na gagner na longa chacha kenda prison na expliquera bino boleli sanga bozo kisa mi José boleli sanga bokosela nga makambo nga ninga kata mi José pota nga yakina comprendre ba audio ebima pete place na tonga ka mi José ebima te omoni nzambe yebaka munoko oyo foko batela kango ya mu mikolo na olela moni kana Fabien po anini na batu ba na stratégie ya mayele trop stratégie mayele zo kokera no tendeni bon to biso do kokati to ko lukano conseil pa bana to no conseil ba mikolo biso luka conseil ba mikolo so Nathalie ndeni bon na benga no ya na diable akopia nga conseil ndeni na benga no ya zizi na lema akopesa nga conseil magazo muna akopia nga pe conseil ni ngotambo na vie to ko motambo la bon mutaza parfait azati moi j'assume mais nazande hypocrite j'assume na lobate ke na mo malamu te na tiko lobelo ko na te so na bibombo kosi na lobaka te na mo malamu tu na internet mo malamu ate mais ko bino ko misala ndeti bo abana malamu te mo malamu ate mo malamu azaka nzambe na lola so na yo kaka Igor mo Patrick Igor to lobana esute no kwa bana ndebo monanga mais azaka na raison aolo bananga makambo mena osilika pona nini no kwa bana zo yebiso makambo ozo yo kate mais lelo na kombesa ka Patrick Igor raison na silika kuna bloka Patrick Igor na WhatsApp na na kanda mage na tike ba téléphone tout mais na WhatsApp na silika la kai po ngaka benga na leka na sa ito sa nemi so na mona on peti na reta na mo nek mo popolanga mais Patrick Igor ano bo mona ka wana bo mona ki mutadi boma no kwa bana yebisanga bi Josiane ozo kende wapi zo 10 camarades 10 problèmes aujourd'hui déjà problème na muntu bozaki na ye aucun ça sous groupe wana ko créer ka ba problème no kwa bana lobana boya na yoka no kona biso kuta benga na yoka na boyi ko yoka pona ngai nde batu na nga pona nga nde bango nde famille na nga bango wana mais na suka pe bino bo monde ba direct tout le monde oloba ke zo alongwa na ninga mabete na longwa na ngai po c'est comme ça c'est le muka pour éviter merde c'est comme ça maintenant on éviter merde bani ba yo stratégie mobu nani oluka problème sort alors bima lo bake ngam na olukilo pompo zo olukila mtu problème te bino moko bo mona baba nana ko fika ngana wa vana na ba page na bango na ba mire na bango na kiparate na tela zakabu ngam na kiparate sko po nini po zo sa zo bate na zo bate bande ko ngani bo mona ngana ese na zande un peu à l'air na sala moi comme ça na zo bate akosa binote na mona musika déjà fa likambo ya po nga vaina bakolo muntu avana na bakola kuma apena mayela bakolo zo azaka zo bate o aza un problème na ngala mbindi masa semblate o aza très intelligente sort le baki na na problème zo Paul zoloba o aza na problème ayer le baki na na problème zo sort na mona po ngani na lobiki na na problème mutu te bino nde bonzo tumbolanga po mukili bo mona
Pourtant, non, il y a comment qu'elle était, bon, il a raison, t'es. Pour non, il y a un randoté. Non, il y a quand des mots, il a expliqué, on a Fabienne. So bo pe kisa likambo foko yo kaka. So ki bazo pe kisa likambo foko yo kaka. Mwana yo kaka, biso be fodo yo kaka. Yo kan so do kaka yo kaka makame be me de côté ba problème on se barano. Ba makila ba te tangi bino boyena bino ka ba bino bo ba supporter. Boza ba supporter makila ba te tangi boza ba supporter botika ba supporter. Tout le monde a un supporter, a supporter. Makila ba te tangi ba to ba kufa nga entreprise nga ba local nga shengai. Porte ndaku nga ndaku na mobile nga soma na poto obino bo kota mabele ba mama bino bo soma kati na mboko. Nga. Allez bino bo nga ba bundisa nga. Bino bo ye na comprendre. Wa za problème ya otombola na problème na zobi na luko. Be na chrétien. Yaka. Yako loba ko sa hypocrisie. Pour moi na malamu azati nzambe kande malamu. Moi j'assume. Moi j'assume. Ngata bon ngabo ndozwa tant finga ngai. Tant obino bo so kwa ma internet, ça tant on ngade na so kwa ma. Donc tant ozo tant ozo ba no yo finga na sa commentaire finga ngabo no sala ngaba faux compte mo to yebani. Non calculote. Pour nga mo déjà dans un faux quantité pour na calculer. To zana bina tiko sa faux quantité pour na calculer bato. Kwa za problème na si c'est na problème ne. Ngana za na problème mo na ba shime na finga, shime na chabana nga. Na yebite ke shime na chabana nga. Mais problème na ngeza chimene te. Ngaza na problème na chimene te ngana yebi chimene. Nga mona chimene so chimene ndo soutenir muntu azaki na c'est normal. Et ça normal. Nga problème na ngana muntu do liaka. Auto participe qui de cela que loko moko bien. Elle ko neti lobo ngana orgazibo. So lobby problème mais ça nga bien orgazi. Et ça bato ba ya na simatin. O bien muntu o ya bo bien non. Bende orgaza finga ba pour orgaza tikane. Et ngo ba ki non makambo ya ngane z non. Oyo tika la supporter atika o aza problème ya vraiment tomboli ke ngazo na problème na nandi mabino bo ba hypocrite nandi mabino bo très intelligente boya ke na problème no ti na problème no te tango ngo banda yebe loko ngo banda na lobi na nga loko te na tomboli mutu te na lobi ka vérité Manuela pesi rando lengi Fadel Andula bonjour à toi na tomboli te po boka sa ke nga na zoba te nga vana bakolo. Toboka sa mayele na bino boko misanga zoba na lasemi boza ba hypocrite. Boza ba hypocrite, oui. Boza ba hypocrite. En plus on yo sa ser nanga, ko kena ko commenter les ser nanga te. Ponti bokino commenter ba ser nanga, bosala ngona nko. Mais ser nanga mokoti. Soit yebo ponanga. Yusko so kende kuna, ya chérie, ya de quoi ko. Ali ayebi yo ya nanga ya veni nanga. Nga ya nanga yeba yo ponanga. Manuela yedi. Yana ngai siko nini siko yo lingi nga tokyo linga ne ser nanga non il faut pas énerver j'énerve pas cousin bien sûr non on live la cousine il est au live tout bien tac tac merci. Pim pam 2 coulis c'est bon ok allez bonne journée ma cousine merci cousin au revoir DPD. Mais bon là c'est que vous avez intelligente. Et bon là c'est qui intelligente na bino. Mais bon là c'est qui intelligente, bon là c'est qui maline hein. Moi c'est là na 6. Munda sali lote ni problème bande na bino sur ba vidéo na to sala ngane gentil le kimi yo Manuela isinga biyonde obaka te na lingi nga ponta ba yo fingo ye l'accent visage non l'accent visage pour anini bien je bomoni ba vidéo nyonso na sala ana tangi ba komba batu na za problème na mutu etelité na problème na mutu etelité na problème mutu etelité na za problème na vandi nanga na vanda bo ba benganga ba bisinga ba miso ba binanga kotanga kombo na internet ite oh. C'est comme ça. Pour nga kilo bete la moto portité. Ke yaka yo kote la na rando. Ya ko bundela ngate. Tombo yebo ya kipola ngata bo bina tangate. Eta ki problème ezate. Non tangate na respect. Ya ni problème ba de konanga ya. Elo kote na isi no vérité. Kane na oloba na okumisa. Mususa bengi abina nga alingi na tanga kombonete. Bande na miboma. Na kata pona tanga kombone. Nga musu na tanga kombo ezane na ofula bato. Na opesa makambo zela nan. Tika bango ti est belle. Ndonga la chaco, merci.
na sala nini so na ofula bino na oboka bino chaque vidéo na bino to kabo de za bino otanga bakomo bobo ina bino ya na mikata kingo pour nini pour na soutenir Manuela non tonga ndeko sona Manuela te boswa na Manuela omonika na ise no pede obomona otete la wana na kama kuni na otanga komone pona ngo pesi ko makamute Manuela ko pesa ser moko a Paris makambute ko pesa ko finga ba ser a Paris te bala bango loko te na c'est no vérité ngamo ba ser na ngamo ba fanda ba vrai parisienne ba isere loko te ko pesa mutu makambute pe mutu abangi so na mboko azati na ebiso vérité Manuela mutu abeto azati omoninga Josiane tozana bango tokotambola na bango na livia libanda na balabala no tala mutu oyo lukanga kopesa mutu makamtu bando tanga bakomba bato fula batu bwendeni oto ndoko finga bango fula bango bande konanga libanga eza pasi ilikama libanga eza lengi kokoma star batu musu balungana boka boka mongo na bosa na basena nga talebele jour ngo master na boka ke jour na xil miolo abien na yoki uno boka kinga na mi o baby si o ayebi vient nga bon de 5e mission awa o makamba glo jour dans ça qui berxi plein et beti na bita mbali bosa beta so 1300 na 6 na 80000 vies vient nga boré abi petit nga na ke château rouge des gars petit nga bo zo mais on a petit devant na neve nga boré do ningo baké non pesa makambo ya toza batu bande ko nga bino batu bolanda biso bo ba zo bate nga na ana bino ko bozana ba problème na batu oye olobi nga olingite bolingite avana no wana kani na kina utambola kani wo mona nga na kina pirate batu et se retrouva kina pirata téléphone Facebook mobe na se retrouva kana groupe na biso mutu moko swana mutu moko na libanda ndayor ne na pirata ye neke basola bien ba pardon merci ba conseil na bi oh tous en groupe tous ça clair ou bien tous ça clair te bande kunanga non obi no comprendre te zo ba opeksa swana batu te ndebo monanga na solo la kana mutu te ndebo mona so na groupe wana nga na binemika de ka bar mais ba swana mutu nyonso nga na peksa te c'est une vérité baswana mutu tout na kati à part nga loba mwa mukina ko loba blanc pe presque ba binemo dozaki na idono ke mana lié commun et bando coller na ngoti mais batu batika la kiaso baswana ba on bata randoté tout à fait normal nga ndo comprendre bango basa batu randoté et c'est normal baswana batu do swana bango te c'est normal bozana place na nga pe c'est normal pour basa batu randoté to mélange raté batu rando na batu randoté ton a beti na ndinga balance ba bata randoté bana bango normal o benga Manuela solina ye o yo benga o kuna ke benga o isa nango normal isa nango bongo ngane mna mta rando natika osilikila mutu te jamais ndo bomonanga natika bini natika kotuna mutu likambu te o yo lobaki boyo sala ki bino ezala ka kuna o babi yo sola kina mutu te mais mutu ona sola na ite parce que ngabi bo ndo diriger nga mwana na bino be bebe na bino pesa ke libele bande konanga natika bango tout so na esi bino mutu nyonso mutu na koba natika kana groupe wana te izaka ya yo play pour nini ya yo play akenaka kosenga pardon akenaka koluka ngeni akasengi mami pardon et créer merde nga même na créer les merde te mutu créer les merde ayebi mutu nga lobi soit nga soit yo longo na groupe nga na kate na mwe ko swana ba na longo na nga na tiki boba swana ba na ya boné ko te yo longo na groupe. Qu'est-ce que moi j'ai na foutre quand il y a yo longwa kena bébé na batu musu kana kata groupe bakeko luka yo na ndenge na bango na privé ya quel genre na kupa ko dute ya yo longwa o ya yo longwa groupe ndebo mun ngapela bia ba mo kama usona kasona ba o aswani o a discuter ko tuna na ba stratégie o boy ba yo kana kate mutete ba ketu na groupe na bango ndebo mun ngande ko nanga na tika famille tout le monde na longwa na kenanga na longo ya problème te ba benga nga ba miso ba benga nga batu na na yamba nga te pona pesa explication te na longo nini po ani po de za famille na ba pona na sima blambla longo bongo na tina blambla longwa nga na ibi ka blambla longo la kifa longo parce que muteli boso nga ka longo ko pesa ye mais tellement za na mutema mana ya munene azana mutema blambla na bamba so ebika okuyebika jar na ye et ça aka ne lo mo so comprendre ninga za isili nango po ya lingane ki grande dame accepte ninga lingaka ami salaka oya lingi fine so accepte ninga lingaka bongo botambo na bino bien na blanc atanga ne bakuma batu tenga ne kotunga tenga ne bakuma batu tindo monana abeta ne petenga pete ko vana groupe batu ya betaka te ya benga te avant utakufela kama kufela papa bane toujours battre de solati ngana ba les institutions que de ko beta peta 3 semaines ata moto solo lité muto on dit maté de blanc blazana muto on dit maté na c'est hypocrite
bo lenga lenga boendeni bo bouger bo ko ba mbinzo boendeni na sali bino loti bo banda ya kuningana na sai bino ni o azama il très intelligent ya aloba zonga yo salinga boy yo zaki boy ya koloba so ko za très intelligente plus que moi so za na mayele koleka nga yaka ko expliquer ba ke otumbola kinga osala kinga boy obane ko finga nga obane ko chrétien yaka na ba no tandela bino ma bena bino bozaki na maboko na tandela bino ona tala bino na miso na lobela bino te na seka na bino fana na bino moi mabe bo arrêter quand même bo arrêter moi mabe azala ngate moi na mabe azala ngate ngana zaka na vérité ngana yaka na lobi na sipe na yaka osilika mais na za temps osilika na te parce que c'est fini on a plus de temps là on a plus de temps là ya osilikaka ya osala barando ya baninte na parabole non yelo parabole qui no bando expliquer ba to comprendre que non parce que parabole to ngolo ba to se comprendre que hotel ça demande kinzela nanga tango hotel se mando kinzela nanga nga pe no ya expliquer vérité net ba to musutu na monika bo ngo bando pété ya wa mutarando te pour épreuve preuve te bona lingala preuve kana mona onga mona na messenger to na kanda na pirataka na benga yot na messenger à téléphone na bengo ndeko nanga opesanga ba raison na okati obanzu ko lukoma obano dévier obengi mutu okosa mutu en plus nga benga ko na mutu tozaka na batu metango yo bengi batu onga na ogangelo na manque au respect elekela batu na parce que na benga na zaka na batu mongo ko selanga makambo ona yebate ongo ko selanga makambo onga na yebite ongo ko selanga nga na banzu ko gangelo mais nga na moni ba message na bengi batu na nga pona na ba conseiller na bita na message na moni boye na tika na bengo te babi benga e boza famille bo lekisango bon na bengo na tourner na yo comprendre que t'as deux visages en fait et j'ai arrêté na comprendre que nzela nga ba minemi na nga baza ba camarade na bino na sala ni ndeko nanga na mi boma pas bon tonga na bana osa ba kombo na nga na zaka na bino te tona bana ka nde do na isra bino tona bana ba vi na nga na zaka na bino te kistaro nga na koma na bino te mala bino te bandeko nanga mutu mutasala makamuni obanzo bakenga na komelo jalouse po yo komina succès makasi nga ke okelo jalouse po komina succès eloko ntango bango na yo ka pasi po mankanga mama nanga obanga ke nino mama na yo ba retour à mama na yo soki ya babiloko na bino o mankanga respect est-ce monanga na tunao obanda o mankanga respect belé oloba trop est-ce monanga benga bino na téléphone na tuna bino ke bo mankenga respect bo to bo fininga non épreuve bo benga bato belé bo ba mabesirnga ya ni problème est-ce na zo téléphone na bengi pona be question na bengi bino bo luka do lo swana na tuna bino te yo mankanga respect po ani yo ko mankinga respect na nini na tuna nanu là où lelo internet c'est là pour internet yo beta yo ya propre na bino ndo vanda bogi ba na mutu pe ba vanza na meli masuba koto na ni des fili yoko koto ba préparer lenga ba question non ça la ni na zande lelo na nangote oyo bongo yo speaking a problème ni bo yo speaking so za mayeli yaka yako loba vraiment yako loba yako expliquer batu mukili yaka boya ko expliquer mukili mona pour doza batu to ko kabona tendeni so to kaboni ka ko swana so bo kaboni ka fo boswana en plus na ba vidéo news na lo bana bino na otanga ba komla bino toza na problème te bino ngo la sanki bino ba mayele ko lekanga boya na mayele na bino to ko zo ba dictionnaire boya mayele na zo la bino dictionnaire na la samio ki na vendre tous les be kolo na ko zo la bino dictionnaire boya na mayele wana tambo nga bo créer ba merde boya ba iloko bo créer la merde soki bozana muntu esimbite même ibotasi mandoki na elle aneza problème na ngate muntu mutana shoni na beka même ngana ndesa bana moto pe ngabe wana droit osala obolingi soki boko finga ne muntu mutana droit o asalingi ba lokuta ma nani ba nani oyo Monica na Fabienne ba lakisa mandoki na bango etalinga te ba o musu ba keba lakisa mandoki na etalinga te e bino pona luka ba problème pona luka problème il faut nini to yebo yo tumbola mutadi boma pona saka liboma boyo tumbola ngapo bino batuma yele ya to bimisa ba dictionnaire mama to bimisa ba dictionnaire to ko bimisa na ba dictionnaire to ko bimisa na ba téléphone na ba audio faut arrêter un moment c'est bon bomona bat ba bouffon te bomona bat ba zoba te bomona bat ba vana ba bande l'école te bomona bat bongo te faut arrêter là sinon le babo je sais pourquoi parce que des fois non mona bozo ba palpite ya nini ba palpite ya quoi pomoni mutasali fete na mutu ennemi no ze ennemi na ngapete ça te mona ennemi na ngabu mo esenga ennemi na ngaza ebinote ngana mutu ba ennemi beli bino ba to ennemi te mabeza wapi na ki mabinote oh bolinga kine na zana bino
to beba na isusu na go parce que to dozaki na bino ngana beba na kanga bimisa mwana mabe muninga longo na nenga bien akomi mutu mabe oh botika makambo yo c'est pas bien boluke longa nzambi na ko baka biso basi to ba ndoki ke plus que bimbali to ba ndoko leka na banyama nako na nyama to sa ba ndoko leka na nyama ntebo mabe ko leka na nyama na vifo za sans foutiste mutu asa likamune etaliote mutu asa likamune etaliote chacun sa vie o akea na nazongi Manuela oui mi José butu aya bayena na illettré do solo là bongo Manuela solo te poani oui mi José lukanga ndeko na nganga pe na lukanga wanto solo bongo Manuela solo te poani mais to ça na ba limite to ça na ba bêtise tout est ouais boye avant et ya sous tout comme avant to comme mi na conseil parce que do ça trop de rendre que na biso ta baton do ça ba rendre ka biso biso do bon to zonga do ça non on n'est pas des enfants on est des mamans to ça na bana to muto olba likamuni na ninga malam Amanda lova di moi tant toi ma kamne mandinga malamu et comme problème non na laxi bino visage te to ka bona bino banaka la vana komana Manuela kala po anini soki na koti si appel danga koto yo na so na bat koto bino fo boyeba non soki yo za na defan ngana ko za na defan te et ça normal omoni wera akuma mutu pa sai baba fani nyoso na vite parce que za mutu abato mais so ta otunda mususu peut-être na be exemple nani peut-être so tenet na ko be sa ba génération ebimi o akoyi soki oui na yebi ba fan nanga parce que azana ba fan mo muki wera za ba fan ebela ko yeba tu na mutu te makampe wera o ça les normal na bite ke na wera na bite ke na za star na za danger te na ba ke par rapport ke boza bato ba rando te biso tout ça ka mieux suivi pour ni tout ça la manga ba rando et c'était non qui sabino non expliquer histoire non ba clair tout ça biso ka mieux suivi tout ça beaucoup suivi par rapport on a parce que bino wa ba rando te et c'est normal so mutalobi bonga kitisio non allez yo komi kenga na komi jalousie nao et là on est Bonjour. Bon, vous allez bien? Ouais, ça va bien. Ça a été les vacances? Ben, j'en viens depuis hier. Depuis hier, ça a été? Très bien. Vous savez, pour les manteaux, c'est ça que vous êtes venu récupérer. Ouais. J'ai pas réussi de faire. Non Non, pour me tant pis, c'est pas grave. J'ai pas réussi de faire. En fait, j'ai ma chaîne chez moi. Ouais. Ça rentre pas des aiguilles. Dans le gros aiguille, ça rentre pas. Et là, je voulais ramener ça. J'ai un tailleur à face chez moi. Je voulais ramener ça demain. Ouais. Normalement, il fallait que je ramène ça aujourd'hui, mais j'ai pas eu vraiment du temps. Donc, c'est pas possible. Mais je pense que lui, il a du grosse machine. Peut-être qu'il peut faire quelque chose. Donc vous voulez continuer à essayer? Oui, oui. D'accord. Passer demain pour voir Non, si je passerai plus tard, maintenant, parce que je vais reprendre le travail et je suis pas spécialement libre aux heures, nos heures se croisent après. Je repasserai la semaine prochaine. Ok, merci, c'est gentil. Ben oui, ça sera prêt pour la semaine prochaine. Voilà. Eh ben écoutez, bonne continuation. Merci. Merci à vous. Bonjour. Bonjour, vous allez bien? Ça va? Eh, mais il faut que je mette mes gants aussi, hein, mes masques. Hein. Ah bah oui, obligé. Hein. Obligé, ça retourne maintenant le corona. Oui, qu'est-ce que je veux dire? Vous êtes ouvert tout à l'heure? Est-ce que vous faites les ourlets des pantalons? Oui. Je peux vous laisser. C'est combien le prix? 10 euros. 10 euros. Oui. Je peux vous laisser un pantalon tout à l'heure? Bien sûr. Bah, moi, en même temps, je prendrai ma couette et je vous laisserai le pantalon. D'accord, ok, merci. Vous fermez pendant le mois d'août? Non, non, C'est vrai? oui. Parce que mon mari, comme je vais le laisser tout seul pendant 15 jours, bon? je m'en vais. Mais pourquoi vous le laissez alors? Eh ben, parce que c'est comme ça. J'ai toujours l'habitude, je m'en vais avec mes petits-enfants. Ok. Et comment dire, et comme lui, il ne peut pas à cause du travail tout de suite, il me rejoint après. Là, il va partir avec moi 2-3 jours. Après, il remonte. Et vous allez faire pour l'entreprise? Non, l'entreprise est truc. Mais lui, comme il reste tout seul et il a besoin de s'échanger, il faut que quelqu'un lui lave et lui repasse Non, ses mais vêtements. je suis là moi. Parce qu'il m'a dit, demande à la dame. Oh, comme ça, je là. lui pose tout le Ben oui, il n'y a pas de souci, je suis là. Ah, d'accord. Ok. On fait comme ça. Je reviens vous voir dans l'après-midi. D'accord, merci. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Bon, Bakriya nanga, hein. Bolimbisa. Eh, mon befo ya Bakriya bongo. Funa ta masque, corona e baki bato e matière. Faut se protéger ma casse, masque ba bi bato o balati masque te bazui vraiment e belé sur bakoti corona. E belé vont me belé dans corona. Pour la ta masque. Si so la ti masque te c'est pas bon. Pour la ta masque. Na chonka pour na bosa na moto. Corona vimizoni. Bande konanga na kati na lobebele, ça sert à rien na lobebele. Na lobika ke bato boyo luko ba problème.
boya odoza kita bino devant nena bino yaya na respecter ba yaya taki ba yaya ba leki pe na respecter taki ba leki na tumboli mutu te soit noir na tumboli mutu te yaya na respecter mutu pe binemi na bino etalinga te pe na non pe na moni binemi na bino te me bozui de ba palpite minema mutu na moni te non na moni mutu te o madaro na machimene o soki manani ba banani o manuela kitoko non mkuta ni te manuela utaki pari na intervention non to mona ni te botika kime oluka kime na bonzambi lo ile kinzambi ezate botika stratégie na bosala ka to beba na sympa bien na besoin nzamba beta bino banda kuna bino parce que nous tous on est fatigués de rando na lembi rando te bulu ba vérité na lembi rando te rando ya pema ndeko na rando eza pema ozanga na kino balulala te toza fatigué na c'est nos vérités toza fati so muta lobi te ke on a lembi rando te c'est ga nchor so muta bika lembi rando te c'est ga zandoki ngana banda rando avana na zwa zemi si na boti mwana nga lala ko sa 10 ans mais non boza na pitié ka bato do sana bino to kaboni so boluka po anika to tonaka na rond point mutu ni nango linga ba problème na vie mutu monta linga ba problème ngala fana na ngabo na tumo na ngati Manuela afinga ka kuna so ba mona ki video afingi mutu baye ko tikela nga message ba me bala sanke ngai na mutu tele tete mutu tete et ça la nga passe na monke ba yoluka liwana nga mais ko mutu ngoli ngai grimasenga posa na mi boma posa na ke oluke na ndaku neto boma na me na oma ke ba yanki bango ba yanki o mo tikise ba no on komi na suko mo na ndinga osate ma ele sili donc o mo na fina nga no ma ele sili nga bongoti donc ma ele sili o yelo ko sala te non donc so na na mundiki na yesu na ko bwete ta mutu masasi ni na sabo ma ele sili ozo yeba eloko osate o mo na ke bazo lukilo ba problème c'est comme ça nous tous on est fatigués ni na vandi boy l'organisation na rando na bino aïe aïe na appeli bomate nous tout passe. So pourquoi lingi yo yeba ke ngano do za rando ante tanga na ba internet na problème non pourquoi yo lukila ba problème mon stratégie wana ça va mal aller ndeko je pense que o aponi direction pour la direction na tozana ba camaradité tozana na ba camaradité tozana ba camaradité parce que so tozana ba camarade ya poison eza okufa ba ko cholo poison pour lier bonnet tu me pe flou OK jamais mutu azana mayele Manuela azana succès na ye osama kamna ye ezala ya rando te ye wana beti ba million de vie ayiba ni partout na kini ba yebiye na partout ba yebiye kutu bato ba gouvernement ba mungo komela nga pona Manuela na niveau kini wana ba mungo komela nga azana wakosama kamna ye alinga mutali boma mobali ni bisota sota jone eza mobali na ye eza vie na ye mutu mtasa la vie na ye ngape botika no ngana sama kamna ngapunga azana rando na mutu moko na lobaki on vete na kita te na matate na rando na mutu moko etalinga te mutu ayaka na ndaku na ngao do liaka na ye o ni mona ke yo kila munanga puku nanga yende mutu nazaka na ye nazaka na problème bino tento beaucoup ma ebele poani bota wapi ka bino bo finga ka bino bo ya ko lukanga bino mo sudo beba na suna bino bande ko boluka kimia yezizi na lema j'espère yana komela ki na besoin na yo donc mutu nyeso to fa luka kimia mutu nyonso luka kimia place kimia ezali parce que kimia uta na nzambe so kimia ezate doza fatigué na c'est une moninga Josiane ya mo e mo na vandi na pété ba câble po ba to lukela nga ba barando na surtout ba sert à Paris surtout ba sert à Paris o mo na fingi mobile na mais mobile na nga ko taleki na mobile ni o mo na ofinga no mobile mais otaki mobile ngo ba ofingi la yo ya azaza mundele azaka na eloko ya mibale aibi komata mwasi aibi obeta mwasi aibi kocha mwasi zelo mobali no beto kitoko pompage bien koti azaya yuma azana avenir te a bon entendeur sali na no lo bango naza prête na ozela mutu tout aza derrière nanga mutu tout a derrière nanga atana fête ata na soirée ata na château rouge ata na balabala naza prête non et c'est mieux que Paris eza biso nyonso avant biso do yeba mère Malou bazala ba mère Malou ba renya ba Beate Lepika ba Pepe akuji so kuji ba Christian Akwasa ba Maloris tout le monde à l'époque mutu à l'époque na ya ozoli étape par étape génération na génération Manuela ko finga film boite na Paris ser mo ko vendre ba no finga ke o zabwe azana eloko te Manuela iso vecteur o pese makambo ozo pese makambo ozo fula ye Manuela na zo sayo mutu oyo ozo fula ngamo no biso vérité Manuela na koma nzambe limbisanga
nga vraiment Josiane na poto na menamike na grande dame na ko bima na mobali moko boye abima neti na illettré na komi siko illettré camarade nanga mobali yango pe to sa ne bombanda yaya mais faut comprendre pe mutu ngazani pe mutu te faut comprendre kazani mutu o Manuela nzambe o fula bato ba fula kate tika kopesa mutu makambo mutu akufa laisser les morts ceux qui babani enterrer les morts ceux qui enterrer les morts laisse les morts enterrer ceux qui nini laisse les morts enterrer ceux qui nini yango ba lobaka laisse les morts enterrer ceux qui ba enterrer yo ozozwa ozovana ozopesa mutu akufa les morts opesa makambo o ressusciter non so na yebi so bona yebi pourquoi moto baselenga liste na yo comprendre que c'est kindoki na comprendre que c'est kindoki mais na yebi so Manuela ko pesa mutu makambo lisusu te pardon finga te fi rando ko pozo azwane ka ibiso so de sona makambo finga no tande mama li felone do mesana o ye na ka fingi na oye so bo finga yebo tu bwa kiso na oye yebo tu ko ne na donc tout tika kaka et sili bande konanga clôture fin rando close grande c'est close nana chibo bambui grande c'est close fin rando de clôturer déjà de ça sur rando ça Manolo ça rando nana lo bananga o ça yo fo yebo o finga o ça nan ils sont gagnés et sont sagnés surtout décide de gagner ce qu'on est donc équipe muso asikinge bima bande konanga na linga bino mimba on a touché bino bolimbisa on a touché bino o bolinganga bolimbisanga naza pete po bolinganga na ba vérité naza te bino suboza na limpo bolinganga ninga batiki na mwa malamu te na lobi on ka de bande na mwa na mabe mais na tumbola mutu te val mutu ba no tumbolanga tema na za mutu on a s'énervaka na mo kima na ngaba makambo on a s'énerva trop on a kima na ngaba problème ya obe depuis 2 jours na mon cas de solitude mais na ngana musala na sama kamunda donc bolimbisa o nyonso tu aibi kaza mutu na nga place nga ba ofinga nga na lingi mutu na lekate na lingi te pe yo peso ko linga nga te o nyonso a relation na nga ina boy na nga so bo zo na bana moto pe la bozo na bino bana mamba fu ba compte ya na ngono ma podo ka bona biso na bango pete to yebani bien ba lulu swilling ba keni ba lwan to yebani na biso ba lokutala do solo la na biso de doza awa to yebani na biso lokutama bi to yebani ba defili yo kwa to yebani nazana na welela bango na binote bozwa non bo sepla bo savourer non bien mais botika non batunanga botika non nga botika non vraiment botika non hypocrite wana oza no te batete rouge parce que yoza mo konzo te batete rouge fort wa mo konzo ça ba faut konzo komantaka on se connaît bien les konanga na pesa bino so boteli vidéo on a sala ya chacha ya na chacha na ya na chacha na bosa na vidéo na pesa bino même parole na lobi na boy ba otuna ngulu ba rando na ngana bino na lobango pourquoi na ye ba ka ba otuna ngulu mais bino ndebo ko mukuluka na rando bino mutu bandinga bino batu bandinga nga batu na vandi na ngalo kwa yo banga kana omo mobali wana PD po ebike jour obando finga yo obando lela po ngana yase bonga to finga na mabina mabite to finga na nduma na ndumba te na miye ba to kosema kamkenyo mutu na yo zala kite o kosema kamna ndeni le sala nga paste mengai Josiane na ko fana na mukilite mutu na kuma point faible na non neti mo mobali nza point faible na bino ngate afinga bino afinga nga azaka na mutu mo peut-être afinga te po banga kai mais moi je m'en fous na lingi nde kimia na olba ma vérité ti bo bandenga yona ngai se bo silisa yango nde bozana koko iletri au linga bino te na esi bino vérité koko ileta au linga ne mutu te moi muki mama gali lo mama kwa nini ko baba ndeko ya no clair ndinga mo pone Manuela au linga pona ndeko ni mais bino bo barré vraiment bo barré vous en avez mal là ça la purge mutu asi sabarando na ye mutu asala makamu na ye mutu asi sabarando ya omona to ye bate kuna elle wana koko illettré ye pas zuba premier bena batu ne po anini ko lata batu
donc exo là tu vas exo pas problème kotobe do exo là tu vas exo pas problème si on a yoka Patrick Igor si on a yoka ki Patrick Igor mais na komi boité Patrick Igor a style qui na makasi si on a yoka Patrick Igor si on a yoka Patrick Igor l'époque wana mais de komi na makambo de komi na honte mais na yoka Patrick Igor na soit tant yoka Patrick Igor kati bino na sa musana ngai ngana ke na ngai j'espère abona tender sali wa Monique aya makambo izonga aya sa video aina makambo aya pas video avandi abanu sela nga video abandu ko expliquer analyse za boza pourtant yo tuna nga oh to bani atika rando na so men to saki na rando pour to saki na groupe ya rien tana mama muntu mbo ngani te yo lobi yo za mo se libalo za mutarando te Nous avons bien na mobile na la ligne randoté. Nous avons bien na mobile na la ligne randoté. Ngam tu na ofinga toutes les façons on doit ça rando ngam ko mom ki blanc blanc bata rendre na tête toi dans un groupe ngana blanc ma tête à rando ouais ya popoli blanc ba latin geni kuna na ko tikete mama boy biso za kibongo soda rando biso do jouer batumsu bo jouer na ba faux compte batumsu bo beta koto batumsu bo ko panza koto ndeni faux compte okende beta kuna panza kuna to panza to beta g a serre mais jour ngana longwaka mutali bosa sela nga video aleka loba pomona video wangu mutali ka bikeni no groupe na biso to lo mutu moko alongwe to abi mutu moko alongwe ngamona sikina bina mutatina ka sa video wangu sekisenga mabe mais na kipala ngati to basala video wana na kumbate kudu na yebaka te na banzo partager bango ba groupe na partager pe no ba isinga o kasi ma video na basela ki ngabi o video ne basali lenga na nga yebaka te bandi kono ndo bomona nga même vidéo mon auto partager jour mobo ya ser mobo na partager na ba groupe boy ekende na mo ba benga ba bina nga o a chrétien nga bi bon mais nga mona vandi boy na okiba video na ko a chrétien belé o bina bi donc vidéo nga ko partager ene concerné nga moko donc vidéo concerné nga na ko partager na ba groupe ba zwa po animi po na yebi na ngati ngata la makama ba tuté ngata la ba tuté po na yebi na namke to na betu na talo no talo po ani non ki na ngwa ya mal à la tête ngana otala suna bike mutu mwa benga ndeni ne ndo moko esakuna wana oui kena lamki kana tongo na yo tala non omoni we okokinga to zapenga olongolinga mi o zape o désabonné nga na abonné na ba page na yebi ne ba désabonné ate pe ba bisenga na longola bino ba mite ta ba tete roche ba senga na longola bino ba mite bo zala wana so monika ki yo monika ki façade donc zone ko kasuti na supporter na ko bomae olongwe so manga ko bomanga OK mpandi c'est fini c'est clair ngana sisi rando sili Manuela gagné to ya sona rando te mutu mutayo sa ba vidéo ne ngape semaine prochaine na bandi ba émission nga na komi balade na landi nani Pamela Shekola balade miko ngape na Pamela Shekola GT na koma pe osaka balade miko émission na yambi kuna ozonga na émission na chronique ziti webi na ozonga soko yamba batu ponga bala na ngate mo se li bala ne mto okima ki chronique zinga la chronique forte nga bala na ngate uzi bon na tena na machine namba na no balade nikolo balade émission on a ça na Thomas le Kofe funa bana suba émission bongo ba émission na normal bon on funa détacher on va na chocolat on attache partout. Kakoluka kombo pardon bandeko koluka kombo pardon kombo eza pasi bandeko nanga
lelo et comment so kabwana muninga ko kabwana nenga bien te faut kabona kana problème c'est pas bon mo kabwana baninga bini ko vana kwa muninga pa vana kwa bini bo sama quand même muninga pa sama quand même sans que calculer muninga sans que tumbola muninga c'est comme ça dans la vie bakabwana muninga bien muninga bakabwana ne bien muninga boko bano kabwane lo baki naza na eno do kabwana ndeti ngana mi José Dozabo to ba pe de discuter comme super à lobby na CPLT pa lobby na ngana kamona CPLT mais tu yeba se comprendre aussi hein eh mon beaucoup de moi ah Josiane ndeti jour na boyo yamba na ko boyo yamba mona na betaka asili kaka Josiane bo mais tu yeko se comprendre à la fête tam super comme bi pas ça d'accord tout moi kati mais to kabwana ndenga bien oui c'est comme ça. Et nous, on a été de discuter. Il a été, mais comment on se comprendre qu'il y a comprendre. Moi, je me suis dit, ah, je sais que c'est différent par rapport à chercher un point. Yo, on a une façon de comprendre ma cam. Chercher dans le c'est comme moi à comprendre le sens. Depuis la zone, on a un sens à comprendre, mais c'est comme ça qu'il a adhéré. En plus, c'est camarade, parce que camarade de cause, on a 3-4 été. Bande konanga. Lui bon moni bozaki groupe de sali groupe à rando ali bili bokomi baliani de komi ndeni so muninga koti bobeti masolo obokata muninga mususu ayokate est-ce que ya malamba ndi konanga c'est pas bon nyos na ndota bino misu quand c'était na rizo bana bino mutu moko oseka na mi bokasi na fan na bino mais arrête vous arrêtez quand même so bo sema kamino na privé bolandi mususu baninga mususu na privé bowanzo beta baninga mususu na privé c'est pas bien. C'est pas bien. Nous avons besoin de entre nous. Mais nous avons peut-être pour kabola bino. Na tika bino pour boza bande kuna bino nde boza ba camarade. Pour ngala beba na bino. C'est comme ça dans la vie. Tom ninga lobi bonga tiki bino pour beba na te. Boza la bien. Batete rouge ma bolo ya ba maman na bino. Na yebi ke bo finga maman bino bino nde boye na page. Na kande boye na page na bato che ma bolo maman na bino. Beaucoup fa na coronavirus lelo. Oh. C'est pas bon. Bon luka kimia na mutu nyonso mutu aza kimia te ake luka kimia na ye o monika ça besoin ça la rendre aya o monika yo sela nga analyse video aya non c'est le pas analyse non ça le vraiment analyse non yebiso boye non vandi so no yebiso boye encore ngai ha bo se kanaka bino hein moli mo se te kama biso na lola te eh yo mona yo ko ndongo zana ko na ebite na vie so moni mutu nyoso tu azaka ki o ndeko camarade ya azana rando te wana mutu mabe so moni fi moko boye azalaka na rando te mazaka na batarando mutu mabe faut faire attention na ye faut faire très attention na préfère ko tunaza liboma na mona liboma Manuela arubalukilanga na isi bino vérité ndebo olo ba Manuela obaluka na préfère na mona liboma Manuela o ba nyoso ba yebiki Manuela zaka ne bonga balukila batu mais mutu o aza SCC. Bonjour. Merci. Tala orange ba fartir ye fartir yango ngana oluka na futa ba fartir na futa ba impo na futa ba nini bino bozo ya makamso izanga tina non mutu na préférence na yeba Manuela ke ninga salaka logo amso ko balukila bino ndebo yebike Manuela silika na préférence na yeba Manuela za bongo kenaza na mutu o aza c'est ako boma yo okufi petite tout droit bo sangana oyoki nena tika bino elobo mo elobelanga te na tala bino te na kipara bino te na koma nzambe na tika bino ma pour les vrais pour du vrai mais na tika bino ya ni rando yo ozo tano ya finganga ozo tano kominanga okoma commentaire chrétien ndeko o silisango ka ndengo ya kashenga ka ndengo ya pananga ka luka ne olukanga na luka ote o sisango na koma nzambe faut bozana na conscience toza bato ata jido melaki totambola ki pe do sekaki na bino faut bozana na conscience ata jido melaki o nyoso po ani pona roboka na yebite soki na pona na soyina Manuela be chimene nazo yebate po chimene pe na moniete chimene pe na yebite chimene ya sana rando na bino bo sisango na bino non comprendre bo ke longa nzambe to vana na bino ata jido melaki ata na ba problème na leka na opesanga conseil à vie na lo bango tous les jours na internet bo pesanga ba conseil à vie donc on pesanga conseil o lamu ne ke na maite ko ngate bo lamu ne ke na mai parce que bo lamu ne faut sonner bo lamu na yo faut sonner o salela nga faut bo lamu sonner c'est comme ça ils a le quoi ngape on a ça la faut bo lamu na sonner boko kota na jemo bo ete pour na sentiment moko bo pour na oza sentiment pour yo za mutabi oza bata sentiment la plupart batu musu ba bata sentiment oui je sais bonga moko ba commenter ma copine ma dedans ma famille ma moitié bo bata sentiment
On a des enfants, ils ont plus de 30 ans, ils ont organisé ma balle avant de commencer ma copine. Internet, c'est ça, mon tout est que tika la internet, tout s'organiser dans vie na biso. Bon, tu connais ça la kenino, na sala be pona okisa mutu boy. Non, mutu oyo ka mutema parce que mutu sa makamuni. Yoni na conscience no, ozo vimbi sa mutema. Ozo vimbi sa mutema, c'est pas bon. Tika bola moni soni. Tika ta conseil au pesa nga, tika ngo défendre nga na internet bo lobela nga et soni. Tika bola mpona o lobango. Bola mona bino fo soni. Na onte ko leka ba problème mwana wana o yana a koti prison wana ni churi wana Mirlin. Bino ba besoin temps yo soit temps solo là. Bo sauvanga botika bolam na bino sona kana pa bato. Botika ko quand même. To ça gentil. Mais muta bangi sa mutu te pas muta za zoba te muta vana bino so vana bande de l'école. Vous comprenez? Donc on a une stratégie qui a qui mukolo. Ngape na vana ba koko. Na vana ba mama. Oh, nga vanda kutu no na se bande ko na nga nga vana ba koko na ba mère ale ko na biso maleka ko na se zina le maebi. Ntema mabe na kasavu bwana ntema mabe. Ntema mabe. So na sino ke ntema mabe bondima te. Koko na biso azala ti lelo na kasavu ye zina le maebi. Ma bébé azaka ntema mabe. Mais na vanda na ina bana na misato. Il y avait des hauts, il y avait des bas, mais nayebi batami tema mabe. Nayebi tous les gens abatu bazala na mokili. Na oza malam, na oza nga vana ba koko, na va botika bandeko. Botika bolam na bino ko futa ka bino moko sonaka. Que ingratitude c'est pas bon. Nga ndima ka muntu. Wa edenga pesinga na ndimi. Nga odato pesinga 1 euro te na komisa 100 euros. Na c'est une vérité. Soka on anjo komisa muntu. Nena na komisa shasha. Ya omoni shasha mankanga ba respect. Shasha elinga bo shasha tsika oyela ninga ngote. Yaka ko komisa ka ba vantar. Il est très on a zo china ba tout. Oye pa na ya chino. Nga vana bino china muntu, bina sengata muntu 1 euro. Botika oluka kimi, botika bolamu na bino soni. Botika bolamu na bino soni. Botika vraiment bolamu na bino ko defendanga e soni na matoi. Ke boya ko laksa ngana bimi ingrati pa na bino te bino nde bonimo kilanga problème ponga na solo na nani. Boye bisanga nani na solo ni. Nani, boye bisanga nani. Shimena cha mwana nga bebe. Yo kasinga za na kanda te. Mina na kanda shimete se sila. E sila makama shimene telingate. Etelingate. Donc naba ya finga shimene na finga shimene ngobongo zoba wana mususu wana kizenga na liaka ninga liaka na shimene yana ndaku nanga shimene yana ndaku nanga te o azana problème akene ko silise yango nga Manuela za ndeko nanga Manuela beta nga virunga beta nga liboki bota na préfère kutu yiye kutu na omona ebonga za ne clair soka baluki na munyo so mo na internet ya baluki ke ba hypocrite loko abino boza 100% 1 million % des hypocrites boza hypocrite moko na vie. Yo mutu malamu. So groupe on est panzani mais ça biso tout la vérité. Et ça biso te ça bino. To ça kana bino nde bo panzi bango nde ba panzana. Bino. Donc kuna suboke bat malamu. Ah to tika ko bande kunanga. Tala bande kunanga ozwa conscience Manuela. Rando no ya yo. Mi José était ya yo. O comprendre le loke mutu ni no ko wake na ofinga batute yo finga te mi José. Yo mon respecta ser na ser mais yebango lelo ke problème les yo ya mutu te likama mutu ze ya mutu na mutu asi alata likambu na ye podozo mayele na vie parce que so do kebote rando ici la te rando et que si la te donc rando ici li koto yo bino su bolimbo lamuka oh ndeko tu ozo be écriture na bazo komana ba français no wana mabe wana ta muso so lengi sanga na ba français no na ebité je sais pas so lengi sanga na ba français no pour avant na mundela za de français. Na ebite cho zo atana oba nokoma oba nozo atana ofinga ya tu vois tu propriété ni subiso to mo na internet zo ya ne propre na internet cho zo tomba no finga nga o kamsanga yo finga nga na nini yo mo zo tamba zo finga nga ndeko moto na ba ndeko na ba mandeko o ya ngana bino ezama be ezala mabende ko somuto otinda bino wazana na Hollande mona na tesu na Allemagne mona na kate mitali bino Bonjour. Ça va? Ah oui. Ça arrivait quand? Hein? C'est quand ça arrivait? Aujourd'hui, normalement. Ok. Je suis venu ce matin, vous étiez pas là. Non, j'ai commencé à 10h, mais c'est... Ah d'accord, à 10h, j'étais 10h moins 10. Bon. Voilà. Numéro de commande. Non, mais vous cliquez dedans, il n'y a pas de barre, c'est tout. Il n'y a pas de barre.
Des pièces d'identité, s'il vous plaît. C'est trop? Non, je crois, ouais. C'est pas celui-là qui est devant? Oh. Là? Là? Non. C'est des pièces, ça. C'est pas trop beau. C'est quoi les noms? Labidi Ramzi. Les prénoms? Ramzi. Vous n'avez pas les codes barres, non? Non, il n'est pas donné. C'est ça. Non. Ils m'ont envoyé un message ce matin là. Je vais voir encore pièce d'identité, s'il vous plaît. Parce que là, c'est... C'est marqué quoi? Je vais voir. C'est pas ça. C'est pas marqué le nom. C'est pas des vêtements, hein, c'est des pièces. Pièces auto. Vous avez réussi ce matin? Oui. Bon, je vais voir. Donc, c'est forwarding ici, c'est ça? Je vais voir, c'est où? Point relais des... Non, c'est pas ici. Mais, parce que Point relais des... Non. Parce qu'aujourd'hui, j'ai recyclé 1, 2 et 3. non, c'est pourquoi. Point relais... Non, parce que quand j'ai commandé, ils m'ont donné un rue Méchard, je sais pas quoi là, Mache. C'est un rue quoi ici? Bonjour, votre colis oscar.com. Mais c'est Oscaro, les bandes. Les bagues. Oscaro. Ah, Oscaro, mais j'ai pas réussi ça. Ouais. Ah ouais? Vous passez, vous voyez, il y a une dame derrière là. Ouais, la dame. Là, vous voyez chez la dame. D'accord. Et si vous n'avez pas, vous venez, on va voir. Mais normalement, si vous cliquez ici dans le... Donne. Pourquoi ça donne comme ça? En fait, c'est Oscaro, de toutes les façons, on connaît bien ça. Oui, bah C'est oui. les Scots qui viennent avec le Oui, grosse voilà. barre et tout. Allez, c'est ça, il y en a encore pas. Ouais. Ça, Oscaro, je vais voir encore, il y en a un là. Je vais voir Francis. Francis, non. Je vais voir là. Stéphanie, non. François, ça c'est François. Je sais pas ce que vous marquez, mais je suis pas sûre que j'ai réussi cette commande. Regarde. Adresse de livraison, 1 rue de Maréchal. Je sais pas. Ah, pardon, excuse-moi. Attends, je te Ah, pardon, j'enlève les gants, désolé. Hein. Ah oui, 1 rue. Quand j'ai commandé, on m'a dit, j'ai choisi ici le point de relais. Contenu de commande. Avec des Maréchal Foch. Voilà, c'est moi qui ai choisi ici. Si ça arrive, ça peut monter. Mais moi c'est quoi déjà le numéro de colis? Je ne suis pas sûre. Hein. Numéro de colis. D'accord, je vais le numéro de colis. C'est Chronopost ou Colissimo? Chronopost. Chronopost. Je paye plus cher, ça vient vite. Attends, je vais donner, voilà. Alors, voilà. Bonjour, votre commande. 03 03 90 03 90 28 03. 28. 03. Mais je suis pas sûre. Mais moi, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça? Je suis venu chercher ça. Je ne peux pas mentir, mais il n'y a pas de Je vais chez moi. donner un autre. Le truc de commande. Regarde ce numéro-là. 52
52 06 52 06 mhm, 38 38 13 13 056. Non plus. Non. Vous donnez que, Ouais. Je comment pense que vous allez chez la dame ici. Vous avez, je Vous pense regardez qu'elle chez la est dame chez la dame, mais je suis sûre qu'elle c'est par là. D'accord. Normalement, je Ok, suis je vais sûre. y aller. Ok. Ok, merci beaucoup. Merci. Bon courage. Merci. Na kati bino bolimbisa client ayako bakola zwite na kati bino na kei na moni boza kaka na koti prière na koda prière à chaque passer chaque na on a la prière en même temps on a la prière en même temps ça na prière na kati onenga na lobaka kaka yango wana j'espère o azama to yoka ayoki wa monya ngai la nga rando aye alaxim sapi ngai yo José na oloba na osir na yo boy yo do kaboy na yo boy yo lukeli biso ba problème boy yo za boy yo sali biso boy podo silika obande ko tumbola nga bandi na nga boy na ya na zawana soko lobi bongo on ko se justifier na monique makambo lobezi ya esobi ya lokuta nga pe na ye na biti makambo oloba soko za na raison na esuza raison za lokuta na esuza lokuta podo yeba nana obana ko tumbola moto bande ko do sala kifana kwitite kifana sentimate tout ça là qui fait un sentiment tu besoin de Monique il est très bana ko finga bana batu abana ko chabana batu moi non ko kufa moi non belaka moi non maladie boye besoin de mona besoin de mona analyse ya garçon ouais wa salité garçon a c'était misa mabinde tu no keno wa puis mana vandi bo bando beta kombo na nga obano tanga kombo na nga bo faut tanga punga na za star no ngam na fulani ngam na sala odembela biso so dembeli ngatu ko dembela mama il lettre oyebi za bon etambola bon ko so dembeli biso te otala matozo makamute à part ngana mama il lettre de dondo sa makamna biso ozala te yo no to lubango a aussi lisa yango mama il lettre azana interdiction même na Paris même wapi eza normal rendre ces sili to sala so rendre te to zela jubo bengisa mutu na jugement mutu kinganda akei et sili toi na bataille sur la gauche droite au kinderate jamais ezati mama vase d'honneur bomona mama te ya vase d'honneur azani misala mabe azani ndoki ndo bomona vase d'honneur azani misala mabe ya mabe azaya kindoki ya mabe so na soki bino ke vase d'honneur azani misala mabe bondima ya solo déjà vase d'honneur na mama il est très babima mobali moko mais ye moko pe vase d'honneur agira bi Josiane bana nga na mabeli ndo munga mabana nga na bimisa libolo nanga abi mwana ana ya mwasi Serge na libolo toboka muta bimisa ngo vase d'honneur mais tala ndoki ya vase d'honneur tala ndoki so déjà vase d'honneur omoni uza misa mabe vase d'honneur wala uza misa mabe uza na misala mabe ya solo wa munoko kwa ngando ta wapi mabe wata mabe yo de na chercher bobima mobali moko moni vase d'honneur ninga zana mutu nyesto uzalaka pembe na mama lifelo vase donner un quel problème de bon on a hypocrite ya ndoki hypocrite na semina ndoki na monate jour abenga leki nanga merci ndenge comprendre que finga nga sala mabe leki nanga merci nzamba zwa lokumu mais na oyebisa bino libola mwana ne toboka libolo balala na misu nanga biya yokosi mama nanga ika nzambe nanga na lola nzamba wa mona mwana na libolo toboka na bimisango boza misala mabe botema bo vivre na vie salité bo mimo na nyo toute eza salité ozui mam fo de te jaune oki ko za ma gommage ya jaune mam ki ma gommage na longo la poso ana o mona ndenge longi bo kima bo pakata vase donner ndoki vase donner nchor vase donner au nom de Jésus nzambe fa beto fimbo kana koma nzambe oyo telemelaka nzambe kana lola kana na tambola bona na Bible na na voiture na nga quand nzambe okapesa biso souffle de vie il faut beta yo fimbu mama na vande mana mabele maboyi nzambe na lola bat bo sema ba trouble bat bo créer ba merde ba vase d'honneur wana vase de malheur nzambe faut beto fimbu nzambe faut beta bino ba fimbu nzambe faut beta bino vase yo na ndengo zwaka koma nzambe na munoko nzambe faut kato munoko na mo pandani mutu katikati Muntu metika lo maboy munoko wana elongo mabe eke osuka yo wana misala mabe vase d'honneur vase de malheur yango bino la na chacha bolala mobali moko olinga mibali yo moko etula nzombo
vase d'honneur oza etula nzombo wana kindoki oza na misala mabe vase d'honneur yo moto osebe batrouble yo moto banda kosebe batrouble oyo ezalaka yo moto banda kosebe batrouble otonga na finga kaka nazala mama lifelo osepela te nde mama lifelo atindanga na finga yo osema batrouble oyo leo nde dokomi boye mpe yo moto osebe batrouble oyo na chimene c'est toi vase d'honneur c'est toi boluka elonga nzambe wana misala mabe Chantal aza vi na bino te aza na vi na ye mpe aza na mobali na ye aza mpe na bana na ye botika azalaki star na ye ya ye botika kodiembela mpona koluka kopanzaka mpo kala mingi te mama miom akobebana mpe kaka mpo na yo ngai nayebi yo ndenge ozalaka ngai nayebi yo ndenge ozalaka misala mabe ngai nayebi yo oza na misala mabe vasi luka elonga nzambe asolo nzambe fa kitela yo nzambe fa kita nzambe ka na lolo apesi nzambe na loba yango nzambe fo sala justice na bainkoni bazalaka pembeni koseme batrouble nzambe fo beta bango fimbu fo nzambe abeta bino fo nzambe abeta bino bakindoki vase d'honneur ta monoko mabe ta monoko lokwa ngo nyoka ta monoko lokwa mpuku lokola wala lokola nani oyo yo kuna mususu wana shili wana mususu iletre wana babi obimi lokwa nani dessin mimo bachaka za longi karibu matama jaune bo vase d'honneur aux antior vase d'honneur yo lingaka bato yo lingaka ko iletre tanengo panza libola mwana naza déverger yo mto lobango ti na lobango vase d'honneur lokelo nga nzambe wana misala mabe nzambe fa beto muka nengo simba bible nzambe omuka nengo simba bible nzambe omuka nengo simba bible nzambe ka ndengo simba bible nzambe obanje koya koteya bato nzambe ana lalaka te omoni nzambe bato beyeba kuma okosa nzambe 3 bayaka na kuma nzambe me nzambe azala zoba te nzambe ana azala zoba te un jour vase d'honneur okuta na mama na problème na vie ka na bible yana oyo simbaka ka na kimutema bino oyo ozala nango bastratégie na oyo okoki opanzaka bato so omoni iletre na moto okoki opandi so omoni iletre na moto bozala na tanga nano yo moto bandi libola mama no nyama yeyo nazwi yo bloc ka ndenge otambola abongo vase d'honneur okuta na baproblème okata na makolo osala accident yo mpo ozalaki ntema mabe ozalaki ndoki ifo lokelo na nzambe ya solo omoni ka ndenge ozwaka bible ya nzambe okalozwa omoni akomi ya nzambe de Genèse Apocalypse akomi ya nzambe baselisaki jete un jour nzambe afrape yo nzambe obeta wana likolo nzambe abeti yo tant tokisango no vase d'honneur okute na problème mpo oza ndoki wana misala mabe bato asali te bozalaka mibali moko neti vase wana moi vase de malheur naisa bino bamibali baboyaki na tembe donc so olingi ka lelo bovandi emo baboyi yo wana moto abetelanga camarade ne nafinga ye déjà kala ti yo mono akanelanga bomba chacha mpe bafinga akalela chacha bomba tant de yo koluki tosenge pardon bazo oyebisa biso nde batobola mwana na libolo vase d'honneur yo te lelo ozoya oya kokosa bato ozi monoko lokwa ngombe otie libolo ya mama na ota bana bilongi mabe obota ka lokwa yo ta bana bilongi mabe obota bana bilongi mabe obota bana bilongi mabe ka lokwa yo ta bana yango mana poto ko na yo comprendre na poto bo vivre salité congolais na poto a vivre kele congolais faut ka soni les patients na biso na salité na poto ba vie na biso na poto ya salité ba vie na biso na poto ya salité botu na vase d'honneur na bana batata ba combien botu na ye azali mo sa pasteur akola na toma lokofu na yamba na émission pasteur na toma lokofu ya ba pire master moi ça toma lokofu mama mi fille ayebi histoire ayebi bango bien ayebi bango bien botu na ye soki abimana aboti na bana batata combien botu na ye aki bota na jeune garçon mbala amukoloni na poto bo vivre salité nango lokuta mabe aza wapi
abiola ti roba ba client ndoki libola mama nonga ko la ta roba client nga Josiane yo nga za kwa bi miyibi client la ti roba le na musala po la ti roba client miyibi nyema basa miyibi zana na bloquer na nous na bloquer ou non bloc cadena yo nga ko la ta roba client bo sentir ngo o za niveau na bino te bo sentir bo monyo make niveau zo ke nda za ba niveau mususu zo ibi ala tu la ma client salati vas à la misala mabe vas donner à san chor to benga yenga na shasha to anjo singi pardon ya limbisa biso ne no finga kayo mtatina ngana finga ponga mnabanda ko finge mtatina ngana finga ko electre abina iba kinzamba osala nzamba zwa lokumu nzamela non merci seigneur abanji ko lela abanji ko prele biso na téléphone yo kanga pe amen ya limbisa ngai nzambe limbisa ngai yana ngai yana ngande o mona ngana sika vas wana na sabina mona ke ndoki tenten asala biso ba prière tanga si sabile ki nanga na yeba ki mutaba notinda bino illettré boza sumi ka mikolo do to benga na do soane boza na obetela bino mpe tango to katina shasha bise limbisa nga ni da finga kayo moni eto limbisa eto abandi ko betela biso ndi batobola mona na libolo abandi ko beta masoni batobola bateti rouge bandu te bocha abandi te so batobola mona na libolo abandi ko biso eleki ka mikolo yo awa Nadine S de Panama na ba tika ya na ngama tete na mo ba compte moko efinga Nadine trop ba compte on dirait kumisa nga efinga ekene ke ba merde et tout nga ya mto ba faux quantité na mo ba jeune so ba nango ba no sa na no comporter na bon Nadine on a manqué ba fi ba problème te fona so na Nadine non so na Nadine ndenge nini ponga na ster na nga moko ya Nadia Abril ma combattante ya Nadia Abril akota ba bêtise na biso te ya Nadia vraiment azaka ya pesa conseil ya nga lela nga fort yo pe na lela e ata sali ba video le mabele boy na ko bien suka tiki bon na ko bien po ya nga zala so problème na benga ta musu pour na conseil na vie na benga na dia Abril na bien na dia na besoin na sola na fia na nani na sona Nadine na s'excuser ne ba makama barando le kaki ne na finga ye et tout pour no boya ka ba problème ya na dia pa bina OK no benga ina sola na ina oyebisa no benga ya na dia pa sola na ye abenga pe bile kinanga na persona de Nadine S de Panama busula na bia ya bien ya limbisa nga eleki na yo eto aona ko to ko lobate abiza na passion ndeko na nga koti singa vase de malheur akota nga vase de malheur na téléphone vase ya na nga limbisa yo binga na kipana nga suma kamna opete na tumbola te na dinga te yo ebika eto abanji ko tkaninga mesa ko te so lokuta na banjo te lokuta abandi côté ya lokuta tango banjo ta nga utakina bloquer nga pe partout abloquer nga partout tango banjo te so lokuta wana après banjo ko tuna nga abanjo isa nani ST pana bi S tuna Josiane koko ileta tina bino te bo finganga nga bi bien si koko ileta tina so do finga abandi ko rappeler makamba koko illettré na comment nzambe ka lala ya pas longtemps va sonner wandoki libola mama no kufa osala accident buka na makota munoko kwa ngando wa munoko kota wa munoko we omoni yo za munoko kwa nani omoni ni baocha nani zena baocha na omoni makaku moko be makaku omani makaku te gorille mon no ka gorille ndenge cha ndenge oza etula nzombo mutamisala mabe ndoki yo ne mtu ya sema trouble makasi eza yo mtu sema trouble na via Chantal eza yo mtu sema trouble c'est toi qui osema trouble so mon Chantal na bat fo panza bango luka ba problème eza ka yo wana misala mabe ozana misala mabe yo vazi yo libola mama na yo okufa lobi bimata bo sa accident ni ya mapondezi tala yo pondezi yo buviva salite na poto ko sumba bana batata makili koto ya junior ba wena yo koto ndeko ya nani camarade papa pasteur boy pasteur oke ozo nani mobala mama mifi toma lokofi oboyi ni ya muta salite oke kini ya dani bokomba peso bobali na kini mobala sibo atiki wa boyo mwasa sida ezaka yo mto semaka trouble ezaka nchor yo mto zaka nchor ezaka yon chor ezaka nchor yo mto semaka trouble ezaka yo na lobi vérité so na lobi eza yo ezaka yo mto semaka trouble ezape yo mto sala pima ke doko na rando makasi na koko illettré ezaka yo bino bato bokote barando nyonso komona bakase judiciaire eza bino po ye moko abanda koloba na ngai ma vérité so atali kuna na muto Hollande osala rando ofinga ba mbana na ye mona bi Josiane moi so bana bana osala rando rando esila raté abanda ko kamo ko to bibiso do so na sera mona kamo nini bo so ninga na shasha bo so na fio nini fio asala ka rando tika rando te
abande koloba bongo fille osalaka rando te abande kobanga même kosona na moto olandi ando bango kiatikaka rando te ndeni fille banda rando biso tondomona kokobola so afingi na ye wana pour akimi so afingi Régine Ilunga même na ndako na bima te biloko olemonaka bengi Sandra Manza yotika biloko olemona bima te obetanga biso toyebaka oyo moi ça bato tia koma boye bato bakota ba haine bapota kino kokata boko mise motema mabe c'est toi vase d'honneur c'est toi une tonga obebisa casier judiciaire ya camarade no olinga camarade to sala assembla lo ba vérité oza ndoko sala ka assembla olinga ka yete olinga ke pona kombo na ye boza na tala no pona mo ba commentaire soute bloc eza yo tamoni muninga bakangie na muni casier judiciaire ndenge baby na mincho azoke prison ne ba okatele yango siko ningo saneti olempa oya bo eza nchor eza yo ozaka yo to ozali na ba chimel ozaki bino nyoso tuna yo vase d'honneur ezaka yo abona tender sali onenga na loba yango wana eza vérité na expliquer bino ba oboza mato ya koyoka boyoki mage na lobi me na lobi makambo eza très nécessaire na vie ya bato oaza na mato ya koyoka kapte vase yo kokufa yo nzambe kana lola nini oloba boye nzambe na lola no kote lo ba prière on ba prière le couteau zala nango wana non so kote lo ya solo bloc ah non l'exaten ah non l'exa binoté ah non l'exaté bloc mon na bloqué libola maman no nyama bloc kadena o lekate o koleka te vase na ncho lokelunga nzambe moni yo okokufa continue ka kotanga koma nzambe ko panzo mutu wana na internet kana miso bato bovandi bo toko banzo te ya bato nzamba kati mo mutu ta apandio au monde faire rendre des souki au monde faire rendre des souki ndeko nao azo interdiction ndeko master no kalimbanda nao interdiction alors ko samba bala bato bakoti prison eloko bi bolinga yango wana ti eloko bi bolinga kana vie obino bolingaka yango wana bato bakoti prison bando condamner mutu po ba condamner ba chercher ba condamner ba mutu que kuti ba condamner mutu no kuti kuti ba condamner ba chercher elo bi bolinga yango chercher ko sa prison makila ba tetanga mo kindoki na bino e sukate e kelanda bino ngala bi kindoki na bino e kelanda bino yo vase d'honneur vase de malheur ndoki ozan cho ezaka ngoninga na van mana yo tala kona bi obike dosa bandoki to yebaka te me bango yo bandoki bango yo ta munoko munene lokwa ngando lokwa gorille wa munoko chabu lokwa gorille wa mabe moko oza salite tala va oza ka salite pourquoi oza salite parce que si banana mututu makidi nyonso na mboko ebotsa ko bana tout makidi nyonso ebotsa ko bana yeno ozo finga makidi tout vase de nord ce qui vase de ndoki oza kan cho ozaka ndoki ozaka misa mabe no mona mwana nzambe nakati bafoko ba mo finga nakati nakei bafoko na bloquer bafoko ba ba ncho wana na bloquer mais mama lifelo sala me examen de conscience au mona ke bato ba lokelo ba otuna ba merde ezaka entourage bozana bango mama na mio mwana yiba ko luka 6 yiko luka 6 boya ka zapi na besoin 6 to pese moi 6 Emmanuel ko finga susu te tika rando ko finga lisusu mutu te yaka sela jota video zo lamba to sipe na biso do mona yo ana ye dia ko to lando seli ménage to sipe na biso clients na ngazo ya za biloko na ye nasa kuchira pas on oza misala mabe moni koluka succès yango to bomona ngala ko ebola boluka mutema pasi bosala tout bano bakabwana ti chacha ke prison muzila ça va? Ça va toi? Ça va? Je te laissais tranquille là au téléphone là. T'as pas vu Michel? Non, justement, j'allais te demander si tu l'as appelé ou un truc comme ça. Moi, je l'ai appelé le matin, pardon, excuse-moi. Moi, je t'en prie.
Non, parce Je l'ai appelé le matin, que... Ouais. mais depuis que je suis arrivée, je ne l'ai pas appelé. T'as besoin? Oui, appelle-les. Et après, parce que moi je suis pressé, il y avait un truc, comme ça je te laisse et D'accord. je viens ici Ok, après. ok. C'est pour ça. Mais je vais pas tarder, mais D'accord. je dois y aller. Bon, je vous laisse, on a les labino, na tiki bino, et... Ouais. Na lela vi na tiki bino, on a besoin de l'oba, je parlais, et va donner aux amis ça la mabe ndoki, aux amis chor, yom to se maraba trouble. En plus, il y a ce moment sur la permet la maman est lettrée, aux oba problème, vous voyez, bah on zaka va sonner, mais elle est tellement maligne pour rendre quantité. Donc, quel est le nzambe, yo. Quel est le nzambe, pour ça qui ndoki moko, non, bah salama la mokilité. Na kati bino, na tiki le Manuela Kitoko, mi José la reine, Fabien Landou la monde kama na kobo santé, yana dia brune merci na ba conseil na yo et merci bon ba conseil no pesinga merci ya donc si on a un problème funa benga pour ba conseil ça la bien. C'est ça compte dans la vie à mon donc tout on a besoin ba conseil pour au sentir à l'aise. Monica merci encore et nebi ko za souci vraiment mini pour na mais ko s'inquiéter ba ne ba finga nga et lo mo et de kilote pour lo ka sikizate et merci na ba faut continuer surtout à Manuela. Merci bien baba tunanga o ya libanda ba kati merci biso rendre Cécile toi na rendre sauter o ça rendre mon pépé donc ils a vérité ba no expliquer ba vérité net nga suna yena no ya mon na ili vasionnaire na teye pour vasionnaire fona teye belé ana misala mabi mais vasionnaire na yelo bible non teo na bible oza misala mabi ya ne o mon oza misala mabi ya solo e pour anini. José Luka lo sambo na lo sambo poani lo sambo ngeza na nani na ba ne vérité lo sambo ezati amama lo sambo ezati tango il est train na banda ofinga bato avana ya to mi José azoki combien de vidéos ça direct sur mi José bobo sani lo sambo na yo te ne bato na expliquer ban chor a bon entendre on voit d'accord